Ba joueur mosusu na kati ya quartier la te bayi lokola ba Messi, joueur ya FIFA. So obuki kaka batie rouge. Ba joueur mosusu bakotela bango. Je te dis, sans kutu natanga komba motu. Nga no nayembi te okompare nga na ye ayemba te. Coup de chapeau ayemba na quartier la te. Lobi soki legende volume 2 bimi baoyoka oyo naoloba na bato à chaque fois ke bato babongama bien parce que l'histoire sera effacée. Je vais vraiment je vais, donc, je vais vraiment chanter comme il faut. Mon discours à bato baloba ke il est porte-parole au musicien. Ba classer nga musicien te ba classer nga parmi ba super musicien. Hey. Pour l'histoire de quelqu'un sera effacée. Je dis et je le redis et je confirme. Loba au moins décision ya grand prêtre aloba que tu chantes pas. Soit que il faut que tu chantes. Biloko oyo oyembaki ebima. L'histoire de quelqu'un sera effacée. D'ailleurs, on compare Ndakala na baleine. Est-ce que bamune ndemo? Nani baleine, nani Ndakala? C'est clair. Kofi aza baleine, ya Ndakala. OK. Oh, bon comparer bango nde ndana 19 album à succès. 67 ans ti lelo asalaka succès. Nayebi so wake up, air wake up ezobeta. Air wake up ezobeta. Moto olingi otangela nga kombo wana azodame lipa libosi na kwe na bandal. Po enfant chéri ya liboso ya quartier la te, c'est Suzuki 4x4. Moto ayemba koleka bato tout temps mosusu boignoraka. Suzuki atya 8 chansons na quartier la te, 8, 8 chansons. Soleil give a monde de Bodina, yango nalobaka chaque fois. Ayemba lokola mutu te. Il est venu avec son style. Banda Congo banda depuis Wendo ti lelo. Yo po na mambo. Tosola te banda Congo banda Wendo ti lelo chanteur aye na kiye. Oloba Goga komemama na public te. OK. Ko décevoir nga te omemama na public po tondisi opesa biso miziki te. Oh. Goga ata toya de na stade. Yo yemba kaka. OK. Nga naza déçu so otondisi martyr wana nde olobi kopusa nga komi ntina zikida moyembi bien te nga naza déçu mpo nayebi ke tu es un chanteur. Yokela nga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles yeah, yeah! Restaurant business class VIP yeah, yeah! Oyo ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya moke te lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine. Awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko. O makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala okoliango joli kitoko. Awa bilubu tu elambamaka awa. Bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi awa etumbamaka joli kitoko na niveau ya kosakana te. Olie oza mobimba na restaurant business class VIP na Bruxelles. Bazali pe na mobange na salle oyo baorganizaka ba activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée, ba anniversaire, mariage, conférence pe ba activité mosusu ekoki kosalema awa. Ozotuna ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo: 39 boulevard Jubilé, Bruxelles 1080, métro Ribaucourt, ligne 2 P6, tram 51 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles, yango nde nzambe ya babilubu oyo etali ba congolais pe ba africain. C'est naturel, garde bandi na yo toujours. Placide Ebio, le patron de business class. Manicole nde kolo masolo. Nganga ata forme mwana na ye, abombelaka ye sekele moko. Bayibi outillage, babosani artisan. Yeyo aza na nsima moke, yeyo aza na tolo moke. Napesi ye pomade, napesi ye suppositoire ya la patrona Nicole awa toza. Les sipo c'est une chaque soir avant que tu dors. Tu mets ça. Les résistants, c'est dans trois semaines. solution. Les sipo c'est pour les fesses. Uniquement c'est pour les fesses mes bébés. Uniquement c'est pour les fesses oh. napesi ye ya kopakola napesi ye ya kofina napesi awa toza yango oyo mama nicole malonga la patrona nzamba bamama ye solution na solution mama nicole malonga moninga na ngai couple oyo bazokoka kodemare te faiblesse sexuelle endurance eza te bazokoka kodemare te koswana na koswana mais mister nde ozobeta sete boye c'est pas bien nakobenga bango na internet pesaka site na bango non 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 wana kutu komeka te fo kobenga na nimero oyo ya ye moko mama nicole malonga la patrona akopesa yo ndenge akosalela yango ye ayebi baproduit nini akopesa yo mpo bapirate ekomi trop baawa toza ekomi ebele kokota na site te fo kobenga ya kobenga awa toza bamama basepeli bapapa basepeli awa toza chez la patrona nicole malonga bassin na yo ekokoma piscine epuis papa bopikiliki na yo neti mwana 12 ans benga ozwa solution gout Ma Nicole nde kolo masolo. Nganga ata forme mwana na ye. Kasi mama Nicole yaka yaka e yaka eh, yaka e yaka ma Nicole yaka yako sekure yaka yaka e yaka. Michael Okamba, eh, Okamba, eh. Michael Okamba, eh, Okamba, eh. Michael Okamba, eh, Okamba, eh. Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez regarder cette vidéo. Bienvenue sur votre chaîne d'actualité Afrique Lundi Télévision, la magie de l'info. Très heureux de savoir que vous êtes si nombreux en train de nous suivre partout dans le monde entier à travers votre émission qui est présentée par la votre servante Gloria Bongunda, autrement appelée la donna de la presse, pourquoi pas numéro 9 à YouTube. Merci encore à notre équipe technique derrière moi, mon caméraman Richard Tessa, l'image digitale et pourquoi pas à l'homme qui a sa faveur, je suis devant vos postes téléviseurs, mon big boss et archevêque Mike Lokamba, mon papa d'amour. Et si vous êtes passé comme par hasard à notre vidéo, n'hésitez pas, abonnez-vous massivement, likez la vidéo, partagez, laissez un petit commentaire parce que ici nous sommes toujours derrière l'actualité. Et je ne peux pas commencer cette émission sans dire un grand merci à mon partenaire, je vois directement Patou Mobezapatero, Bana Kotoyo, Congo Uni toujours. Merci infiniment à l'homme qu'on appelle son éminence, Maître Kazi, groupe Kazi, toujours Congo Uni. Merci à Yabuno Lubi Kambonga propre, pourquoi pas à Guigui Massikini et Oumar Cédric depuis Paris. Et j'ai un réel plaisir de recevoir pour vous Blanda Mosaka, le musicien des quartiers latins de Kofi Olomide, le Quadre. C'est avec lui, on va essayer de parler l'actualité. Il y a quartier latin, Robert Solo, il y a album Légende où ils ont déjà dans marché, ils ont cartonné déjà na na, na, na chanson na biso ya biberon tokobeta lelo lisolo na Blanda Mosaka. Ne zappez pas, restez scotché, branché comme d'habitude awa bisika bozwaka ba actualité na bino. Et merci encore à mon partenaire aussi, Pauline Ngengola, cadette, la maman d'Adriana, depuis Rouen. Si déjà mon caméraman, il est même langage avec moi. Akozolanga déjà, invité nanga lelo, nazo yambaya avec honneur. Blana mwana manana. Bonjour Blana mwana manana. Bonjour Gloria, c'est peine de rendre la visite. Ça va bien. Actualité de la légende, na otindaka na bakofifi na bakofiette tout. Oyo balingaka quadre na bao balingaka quadre te, bakenda ba plateforme ya téléchargement, batélécharge banzembo eza wana ya dégâts. Donc nga mona découvrir chaque jour so naokoma banzembo, nao découvrir chaque jour ke nayo découvrir su mpo na nga quoi, mpo na nga là, ça n'engage que moi. Mpo na yo. Nayo découvrir meilleure chanson album. Wana album wana titre nini? Engwenya. Engwenya eza style nini? Eza rumba? Non, eza mpena mélange ya tchatcho na style ya papa na biso Joski. Epesi makambo boye: amono na motema lipanda, amono na motema 10 manda, amono na motema 10 000 manda, okenda na 20 ans mais je l'aime, comprendre, je t'aime toujours. Okenda no 20 ans mais nalingaka yo kaka, otrompaka no nga mais nalingaka yo kaka. Ozo comprendre? Voyage na avion, ah te, ya somo. Lelo album Légende, comparaison na baalbum oyo Kofi abimisaka avant na koyoka album Légende, nini différence nini? Omoni sele ekeko afikini so obeti tour ata 10 fois, okuta jamais mbonde elela mpo aza ekeko ana michopo te, ana souffle de vie te, comprendre? Mais moto azopema, azomérite akola mpa nuna, sauf bacirconstance na bacatastrophe naturelle. Donc quadre azopema, la musique tchatcho eza en vie, donc epemaka, il faut évoluer. Donc so oyoki Légende, rien à voir na badisque et tout, il y a pas vraiment la monotonie, rien à voir. Il y a na pas badisque. Comment? La monotonie, rien à voir na badisque précédent. Donc ocomprendre, donc eza mpena eza mwa genre sur le plan texte mponga alobaki tour oyo tosamba na bato kaka na texte loka bobike bosala yango mieke biso la rumba yango. Bon, tosamba sikoyo na texte. Blana En tout cas Mosaka. Musique Kofi abeti so okenda chiki te te betango kaka so okenda chiki te, compliqué o. Musique Kofi, donc musique ekomi na mambo banchiki. Eh, eza trop scientifique mpe mpena alakisi mpena niveau intellectuel na ye, capacité intellectuelle na ye alakisi yango mpena na Légende quoi. Fo bato barevoir mpena grammaire, nakosi oyo te, français wana eza ya ba je suis tie kaka te, ozo comprendre? Donc orthographe, grammaire eza mpena respecté, kosala rouge te, donc blague. Tu viens de parler un peu de monotonie. Monotonie, Nde ezalaka osindika wana. nini? Ezalaka nini na musique? Parce que lobi na album ya Kofi Légende bokozwa monotonie te. Monotonie ezalaka nini na musique? Expliquez biso na mokie par rapport ya mo wana monotonie. Style monotonie. Style monotonie. Te, monotonie eza style te. Monotonie eza style te. Monotonie eza manque ya koélargir pensée na yo. Ozozonga na bameme baidée oyo osi osi osala. Eza manque ya koélargir kaka pensée na yo na musique na bi monotonie ya musique. Monotonie ya mot français te, monotonie, ozo comprendre? Monotonie, c'est du déjà fait en réalité. Définition Lelo mot simple, déjà esalama nango. Du déjà fait, ozo comprendre? Du déjà fait. Mais tandis que Quadra déjà so oyoki banuance nde azoyemba so alobaki Samuel toyokanga bien ya mibala oya Samuel to so ayeki susu kaka Samuel to Samuel to, c'est ça la monotonie. Mais yayaki Samuel to aye Samuel to liboso asalaki étage amati na nsima na suka asali boye. Déjà sur le plan texte, soki bamaloba tu alobi alobango na banzembo tu te ya kala. Sur le plan bamélodie, oyoka mpenza makambo ya sika malgré mutu azalaka na cachet. To te na rigueur na cachet te, o cachet alaka toyoka Laki Dube kaka na reggae wana oyo abetaka nzembo ya reggae, abetaka bareggae. Mais soki oyoki Lucky Dube album na suka, okuta na kati ya Lucky Dube abeti style lokola ya ve na biso papa na biso nani Kantani Boma. Okay. Esalaka nga mpasi na motema mama o oh, trouble trouble na motema na motema okapela guitare wana suka Lucky Dube abeta guitare ya ve wana na komona Kantani Boma na nzembo ne ya ding ding alekelekeleke bon ding ding alekele tonga tonga dego dego tonga tonga dego esalaka nga Lucky abeta yango. Ozompa pourquoi Lucky alukaki abima na po ya reggae, aya na soukous musique congolaise pour éviter un peu de la monotonie. Tu comprends? Okay. Rap au quadra asalaka kala African Queen, Africa Queen, toza dans la musique. Soki rap wana babengaka yango na rap babengaka yango hardcore. Hardcore, ozo comprendre? Wana babenga yango hardcore. Soki oyoki oyo abeta na soki mpe Nzambe asalaka nga robo, wana mpe ezaka hardcore. Mais soki oye siko oyo abeti tour oyo ya biberon po aéviter monotonie, asali dolsof dolsof mélangé na animation congolaise. Okay. Yango MHD abenga trap, parce que le père ya musique wana eza MHD. Je comprends. Il y a musique on a trap. Okay. Bato babenga yango rap, mais Quadra n'a pas rappé. Il a trappé. Rap na trap eza deux choses. Deux choses différentes. Okay. Je comprends. Donc trap eza dérivé à rap. Ndenge ragamuffin ezala dérivé ya reggae. Ba écurie ya ba Shimpol, ba ve na biso ba ba Shabba Ranks, ba Shaggy, bakoka koyemba lokola ba Peter Tosh te, ba Gregory te, ba Lucky Dube te, bakoka koyemba bongo te. Bango bamemango babenga yango ragamuffin. Ah, okoma ocomprendre? Napesi yo te, napesi yo badifférence ya bamusique mpo moto osola na ye mpena aza musicien. Donc différence ya bato tu bokenda kosola na bango, moto mosusu ayembaka danger, mais il n'est pas artiste musicien. Nga mpena na focus na musique, donc musique nayokaka yango. Quadra yoka bete eza dolsof mpo so arape bongo oloba quand même trois fois Africa Queens rap, aye lisusu nini robot rap, aya lisusu na biberon rap, tour atrape. Ok. Mais plein na mosaka na kati ote côté ya ko se rappeler na ba biloko déjà Kofi abeta, mais on dirait bato ba ignorant ngo mwa moke, balobi Kofi alandiki lelo. Il y a des gens aussi qui parlent que Kofi alandiki lelo malgré ça koli, mais aye kobetela biso rap na kimokolo, tandis que toyebi ke Kofi abeta robot, arapa mwa moke, Africa Queen arapa, mais ignorance wana euti kosalama mwa na musique na biso ke Kofi alandi, on dirait alandi mutu moko boye. Ah bien, pour être clair, depuis la nuit des temps, Kofi Olomide abetaka musique ya temps. Comprendre? Différence ezalaki entre Emeneya na Kofi Olomide ezalaki ke Emeneya il était resté focus na musique ya Tabu Ley Rochereau oyo abengi Fiesta Makambo. Ata beti nzembo nini fiesta, ata kebo fiesta, malgré na basuka ameka mpe kochacholize feste yango mwa moke. Nzoto nanga mobimba pasi pasi yango ezowuta na motema, ameka komeka kochacholize yango na bamwana mwasi ya Matadi mino pembe lokola mokie, mais azalaki focus plus na musique ya Fiesta Makambo. Différence koyo na Quadra eza Kofi ye moko alobi Kofi ti lelo so balobi babeti musique ya kilelo, bato wana balobi mabe te. Déjà soki na batemps wana ere toyaki domine na Afrique na musique ya baaméricain, ba Tupac, bato bao se souvenir non, ba Tupac, ba Boyz II Men, oyo mosusu ya ndundu nani ya albinos mosusu wana Eminem, ozo comprendre? Baalbinos bakasa te na injurie bango, nalobi kaka aza albinos, aza ndundu na lingala, parce que ngai na bamasa ebele ya baalbinos na traîna na bango depuis ba bas âge, bachik ti lelo, donc j'aime baalbinos fort. Omoni e bato babeta basila na ezo régner. Kofi Olomide atikalaka bongo te. Il a lancé l'appel à Papa Wemba, yaka tosala album mo mais ouvert, comprends? Wake up. Oui. Obenga wake up musique nini? C'est pas la rumba, c'est la R&B, musique ya ba R Kelly, ba musique ya ba Boyz II Men, ozo comprendre? Wake up wana soki oyoki yango mpena ocomprendre, oyoka miziki moko boye déjà depuis la nuit des temps. Ere toyoki oloka so na époque mo basalif Keita bakomi renier danger, bayusu Ndour babimi banani. Ose souvenir Kofi abetaka nzembo moko: "Si si si si, fais-moi là, si si si, fais-moi ça, si si si, je l'aime comme ça." Ayebisaki nga komona ye richesse, yebisaki nga. Ozo comprendre? Donc abetaka so babi Kofi ti lelo, bato balobi abeti musique ya lelo, bagafe te. Soki ere nani eyaki awa, badekale eyaki awa, bapapi mbavu bakota zo oyoka pukunzi mela Skol, mela sok ngana mela mela ngane, oyoka bor wana te. Akotaka, ye akotaka, ye aza limité te, voix na ye eza limité te kaka na marque. Bato mingi baoloba bongo eza bato bazobanga style yango. Ozo comprendre? Tosuka wana te ke Kofi a trappé. Non, Kofi, il a trappé plus que les trappeurs eux-mêmes. Parce que bato mosusu bazolobaki on dirait akoti kaka na style ya mwana ye, ya mwana ye Fally Ipupa. Merde quoi, nayebi te journal elongo obebisela ngo kaka boye mpo niongo obebisela. Parce qu'il y a des gens qui disent ça que Pourquoi olingi obebisela nga journée? Kotanga kombo wana ebebiseli yo journée. Nayebi so bozwa mbongo, baimposa bino, bayebisa bino ke chaque émission faut botangaka kombo na ye. Nga Kwado daya natiaka su mopepe te, nafulaka su te. Kwado ekufa mpo nga atala émission na ngai etalama, fo natangaka kombo na ye? Non, so biamba bato tu ya quartier na te batanga kombo na ye, nga na otanga te. Comprendre? D'ailleurs, ocompare ndakala na baleine, est ce que bamune nde mo? Nani baleine, nani ndakala? C'est clair, Kofi aza baleine, ye aza ndakala. Oh, bokocompare bango nde nda na 19 album ya succès, 67 ans ti lelo asalaka succès. Abeti biberon na 67 ans, batiktok ya bato tout biberon, batogolais, banigérien, banani, biberon. Yo omona yango blague? Obi bato bata génération nde baza banani, bamisusu ba bavie na ye, mais ba à peu près génération moko bape bozi baza batrapaka te, barapaka te. Bapapa Nyoka Longo baza barapaka te, batrapaka te. Bawenge kutu baza bajeune, bajeune oyo bakozala ke barape, batrape, ils font pas ça. Ozo comprendre? Ozomona ngo bablague yo fandi bozo compare ndakala na baleine. Non, blana. Kasi omoni ndakala na baleine, songo omoni ndakala na baleine bamonene ndenge moko. Zwa baleine yakani na fleuve Congo te, aodaye na étouffement, vivre te. Mais ntango tika bango bakende na bafleuve Congo, baza baemboto, baso babengo banani, bamboto, baliyanga misusu, baza banani. Blana, ntango bato bazofalsifier histoire ya koloba ke Kofi alandi style ya mwana na ye. Bato baza neti yo, boyebi musique, bobandi musique na 2006, ekiri na bino to boleka na bainternet, nayebi bino bondi oyoka musique na 2006, boni na 2013 boza bato na boyokaka musique neti nga bona ndoka musique Mobutu à la zaïroise. Mobutu a vivant, a maladi tano bien na noyoka musique. Yo oyebisangaki makambo oyo soloba wana, nga ata elolo natangeli yoka album moko, nayebi so Wake Up. Air Wake Up ezobeta, air Wake Up ezobeta. Moto olingi otangela nga kombo wana azodame lipa libosi na kwe na Bandal. Bato oyo otangaka bakombo wana te, nalobi ke bazolia balipa libosi na Bandal na coin, aolatala gomme ake nango petit victoire na époque. Je te dis, na époque bayembi Wake Up eza na nini? Vous bino okomona neti musique ebandi na 2006. Sai sai papa bazobeta sai sai okoningana ningana. Il était à quel âge, l'homme là? Vous, vous croyez que la musique, même Tabu Ley Rochereau, il a fait la Tabu Ley Rochereau à bêta ce soir vers la rivière, petite lumière, anenine. Mais bato balobaka style musique eye kochanger mwa style na 2006, style elonde. Mpo na bino bato bobotama na 2000 ans, comprendre, bokomi na 6 ans na 2006, lelo so bokomi na baage nini nde bonokanisaka musique ebanda na? Nazotalisa yo, bato babanda kobeta autre musique, musique ya Congo baza ebandi na 2006 te. Olingi babina musique Afrika, Afrika okei mobembo nsima nango banzaka, c'est la musique kibano. Eza lelo te bacongolais bando rêve babeta musique ya libanda. Mais bino bato ngano na ekwado edaya na otala so na otalama te, so na otanga kombona te nada marke quadre asalanga marke mwana manana babelela partout bani banada marke. Étant qu'un frère, étant que collègue de musique, étant que moi na papa, pourquoi pas? Pourquoi pas nde te na émission ere asala émission ye atangaka komona nga te. Yo so osali na émission pena apesi yo interview botanga kombo na nga. Pourquoi pas? Obanga po bapesa yo Pourquoi pas? Jamais. Mokolo osala yango ozongi Quadio ezongi to démarrer groupe. Lokola korea te to démarrer groupe. Soki osali eloko moko ya bien esengeki na minute wana. Te nalobi eh mokolo Quado mokolo osala bongo tosombi groupe ya hétérogène Quado ezongi tokomi otanga kombo na ye. Botangaka kombo na ngai te soki boyambi kutu ata bato na ye. Bomaskaka motu moko alobaki siko ngai nde na boye donc donc ngai nde na boye porte parole na bango nando ntango oyike legende ya na boulot ebele eh. Mais Manike atangaka kombo na yo. Nani? Manike. Aza effectif ya orchestre wana. Manike de John. Aza effectif asalaka kuna. Aza parmi oyo ba asalaka kuna te ba voyage tout bakenda bamemake te. Oh. Asalaka kuna te. Asalelaka kuna wapi? Maza porte parole. Te tika mère wana vana ne calme nalingaki trop. Asalaka kuna te. Asalaka kuna. Moninga. Artiste. Moninga. Mm. Hein? Aza fanatique na ye. Aza travailleur ne te. Être fanatique ya moto kodefendre ngai na defendaka vita partout nakendaka vita club vita club ngai nabetaka na vita to so bateki joueur na vita bapesaka nga mbo stade ebetamaki ya bapesi ye combien oh, bazwaki ah, yo moto informe nga oyo bazwaki te nalobi noke kwado ekufa tootya mopepe te miziki ebanda na 2006 te hmm. tout ce qu'on tout ce que tozomona oyo tout bolobaki oh, kofi mpe abanda animation mpo fulani na bino na asalaka animation kofi abima meilleure animation na wekop quadra wana bill clinton kutu aza nano na ngiringiri aoke eyemba na baekole pas fait comme comme message ya masolo na 25e commune na cimetière ya kitambo na cimetière ya nini ya, ya, ya kasavubu mm. eh? cimetière wana déjà kofi abima meilleur animateur toza biso nyonso bana nzambe toza biso nyonso baleki ya franco ane nini bobosanaka rapide mambo eza yango récent awa rap abandi yango so otali même clip ya quadra na papa wemba c'est pas congolo eza eza ya kikongo te basala makambo mpena na rêve américain balata lokola baaméricain basmerfer basala basmerf babreaker babreka na nyonso oyo blan azoloba lelo makambo oyo nyonso kofi asala lelo ba wake up banini mais lelo mwa ignorance moko ekota na kati ya musique na biso ya koignore Koffi Olomide après makambo wana nyonso lelo babimisa ntango mosusu peut-être mwana ye oyo aye na bamakambo nyonso aye na kilelo aye na world aye na world music aye na mwa changement de style na musique na nyonso wana omoni makambo oyo esalaka mpasi eh? tomonaka mpe bato balingana te depuis ntango ya bawendo depuis epoque ya bawendo ti lelo tala niveau omemanga mpena ya nando solola ya makambo ngai président na bango aza collègue na nga ya quartier latin basalaki affiche ya 36e anniversaire ya quartier latin hmm. mwana naloba mamba bawendo omonaki ye Eh? Mwana na nani? Yo nga Kwado Dayat. Ah, bon, Kwado ekufa. Mwana na alobaki na fiche ya 36e anniversaire ya quartier latin. Mm. Omonaki ye? Ah, ozala nde nini tandis qu'il aleka na quartier latin. Omonaki nga blana na nani? Na fiche wana. Na Fally Ipupa. Pe batiaki nga munene oyebi. Oh, batiaki nga munene pe na visibilité ya flou te. Munene koleka ye? Oh, nga azalaki munene koleka bango. naloba natya kwado natya mopepe te namilobela nazalaki mpe na gaillard na telema na lich mpe na ya kenzo chemise te solo te nalataki chemise ya kenzo mm. ya flair flair na telemi mpe na monene donc na be na nga tu mpe na boye naleki mutu tosolola te tosolola bakomparaka te mwana oyo aza na zemi bote na ye na mwana oyo sabotama microscope elakisaka sexe mwana abotama mobali to mwasi ma alakisaka bote te nga no nayembi te okompare nga na ye ayemba te coup de chapeau ayemba na quartier latin tosolola bajoueur mosusu na kati ya quartier latin bayi lokola bamessi joueur ya fifa so obukeka batie rouge bajoueur mosusu bakotela bango je te dis sans kutu natanga komba motu mm. ozo comprendre mpo bavie na biso basoleil give monde de bonino bayi bagrand chanteur bagrand chanteur ozo comprendre koignore soleil te ozo comprendre ignore soleil te grand chanteur ya kosakana te songo comprendre que soleil ya grand chanteur tala live ne pas mark tab comparer live na ye na live ya bato misusu na émission mark tab ere oyemba si je, si je savais c'est ya madelo. Te, ezalaki ezalaki euh, bolingo leka na mona Chantal, nazokoka te kolola basi basusu. Félicitation na Guy Vambone de Bodina. Mais qui grand chanteur ya Soleil Wanga de Quadra Koraman apesaki ye baeloge oyo apesaki te, azwa apesa yango bato tu, me nakosi yo te. Soki oboti mwana, ozalaka na mwana moko opréféré trop koleka bana tu. Eza te mpo mwana aleki bana tu na kitoko to na mayele. Eza makambo ya kimenga. Biso na kikongo tobenga yango kimenga, makila no etutani na mwana wana. Nga mpe na bana na bota, me na mpe na mwana oyo makila na ngai na ye ekenda. Aozala privilégié. Oyo so asengi nga, natikali na 100 franc. Oyo so asengi nga, oyo asengi nga, omona ye mona komaske mpe na alari te, melaki na ndenge akuzu na fini. Oyo wana eza amour, bolingo ya Quadre ebotela problème lelo. Amour oyo Quadre azalaki nango vers les autres ebotela problème. Pourquoi ezalaka basuzuki te? Basalaka baignorance oyo bato bakoma osala lelo. Basuzuki basalaka yango te po enfant chéri ya liboso ya quartier la te, c'est Suzuki 4x4 te. Moto ayemba koleka bato tuta mosusu boignoraka. Suzuki atya 8 chanson na quartier la te, 8 8 chanson basolo voko kutu koloba te, plus d'année koleka bato tu oyo ozokalkule wana. Akenda mpe azonga, yemba bamisérable, mawe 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 na baskole, bamakambo ebele. Mais pourquoi basalaka makambo wana te? Basala nini? Meilleur chanteur ya quartier la te mai na ya histoire ya quartier la te, si tu sais, so oyebi, ebima Suzuki 4x4 na Fikine, meilleur chanteur. Meilleure voix ebima na Babia Ndonga Shokoro. Motu no ozotanga nkombo mponga Kwado Edaya abima meilleur star. Ozo comprendre ndenge olobaka na créneau ya bagorge ya bavoice baklasaka aza te. Te, aza te, azalaki te. T'es sûr? Oh, nazosolola na yo, ngam napesa trophée wana te na Fikini. Il était là na podium, ngam napesa trophée wana te. Kofi Olomide Quadra ayebi musique. Je suis pas là mpo naza focus kaka. Nayebi te so bokomi tuna, nayebi ozwaka ata 10 question, botelemi kaka wana, asala bino nini? Mais c'est ton Soki oyebi te, na kati ya Fikine, meilleur chanteur Suzuki 4x4. Meilleure voix. Meilleure voix Babia Ndonga Shokoro. Meilleur artiste. Meilleur star nde motu no otanga kombo, comprendre hein? Donc ngam napesa yango te poko mpe no nakoti te. Différence nini yango opesa biso par là ke aza incompétent? Non, aza pas incompétent. Il y a des joueurs normaux et des joueurs extra normal. Trésor Poutou a joueur ordinaire te. Trésor Poutou a joueur ordinaire te, mais tandis que Isama Peko aza joueur ordinaire. Alimbisanga place aza, abetaka bi, akangisaki, akati liyembe na esuki wana. Mais na poste ya Isama Peko, nakopesa bato baza baextraordinaire. Roberto Carlos aza extraordinaire, akobamba kufa banda na centre ntina poto ekoti. Barthez aza gardien normal, mais tandis que Chilaver ya Paraguay so ya Uruguay aza gardien extraordinaire, mpo atiaka bi banda na poto, atire ballon eke kota ntina poto adverse. Na mondial aganisi équipe, ayambaka bi, abeti shit, batire mpena ballon, me abeti shit, alongoli bi. Na kati ya quartier latin. Natali so bachanteur extraordinaire, bachanteur extraordinaire baza mpona kotanga nyonso te. Par exemple Lola Mwana aza extraordinaire. Oui, pourquoi? Pourquoi? C'est le, la, c'est la voix fondamentale ya quartier latin. Monde Suzuki azalaki na époque ya bapapa na biso, basam Chito. So baoyemba yola jolie mwana mavero, oyebaka otrouble nga bongo kuna yozali ye, c'est Suzuki. Ndenge na époque ya balola, botika ngai nalala naino na bolingo oyo ti ntango nakosutuka, nayeba mabe na ye nga moko. Wana époque ba Gibson. C'est Lola fondamental. Mais soki otie na bachanteur extraordinaire, par exemple Soleil Give Amondo de Bodina, yango nalobaka chaque fois, ayemba lokola mutu te. Il est venu avec son style à lui-même. Banda Congo, banda depuis Wendo ti lelo, yo po ye na mambo. Totosola te, banda Congo, banda. Wendo ti lelo chanteur aye na kiye. Soki oyebi ke moto asala bongo avant ye oyebisi nga. Soleil wanga. Azala te. Na histoire ya quartier na te voix ya soleil exista te. Mais tandis que voix ya mutu nozo tanga mama botanga ayebi ya bo yoka te oka mais ye bazotalisa yo ke bazotalisa yo ke oye pourquoi natieli yo soleil Guy Vambol aexista te na quartier latin ni na wenge ni na viva ni na victoria ni na ok jazz ni na se soleil Guy Vambol de boye moto aya na style je perds ya bato bayaka na style Koffi Olomide Quadra aya na style Luambo azalaki voix monene koleka ba voix tout anokanisa neti voix esuki wana luwanga mamu mame ah, ya okanisa neti ye mais Quadra ele kundulu ya se ya guitare basse ya bourdon akweya mpena ntina se moto asala succès ya kundulu donc nga atanga na ina te me nabenga yango na ndenge na nga quatrième voix mpo troisième voix ali deuxième voix alaki mpena ke omona mpena ke ah te bave nani ba deuxième voix mais lwambo ye mpena imposa troisième voix ya kilo mais na se ya kilo na ye kilo mosusu eya ah, mama tala ngonga ezobeta don piero na se ya jacob de vary okay. na se ya quadra na monde mm. bazalaka ya de mm. mais moko azala oyemba te mano di bango batrombone wana na monde entier mm. depuis jésus christ nayoka voi ya ve na biso david na bible tiercer nta likolo me na ndenge mpena ya ya kundulu baki ye na mano dibango so quadra gagna mpo mano dibango azali koloba yango ayembaka te to quadra ya koyemba moni différence bosolo na moto ayebi musique na kati yo te ya olobi bien ke moto oyo ozo prétendre ke aza voix ordinaire mais pourquoi toujours na bavocal ye moto anda koleka na bavocal koleka baninga nyonso ah, boyebisangaka eza dernière question eyebisangaka eza dernière question ya motu na yo dernière question oko assurer nga ke eza dernière question tosoli ni légende tosoli tokika mbala moko non légende nde moto eboti biso bafruit ya makambo oyo nyonso mpo todécouvrir musique nayo comprendre ke tozobeta masolo ya musique awa baprofesseur ya ifasic bozwa charge oyo nayebi te bajournaliste ya congo bazo préparer sous émission to bazo préparer te tela sisa ba journaliste ba préparer ba émission to ba mm. préparer te mm. comment 10 000 journalistes ba défiler pas musicien moko na sujet ya mutu moko mm. oyebi ke munagana ya na problème okay oyebi ke este esimba te oyebi ke na kwamutu baobare baomoni kote wana okoki korépondre te tandis que mutu wana moto abanda koleka baninga soko asire ngaka eza question ya suka ya mutu nono répondre yo nga question ezanga réponse eza papa na nzambe nani couleur ya mopepe nini oseye suka wapi mpe fin du monde ya journée tuna répondre tosolola malembe ozosala différence ya équipe joueur fifa kotelaka to ya joueur nalobi tosolola no malembe ko est ce que oyebi ke ba bajoueur lokwa bambape wana actuellement ana baperformance oyo bamessi su na bacristiano baa nango te Check check c'est Dicap la merveille et puis Bedehoro. Bana mboka to soutenir fondation ya vie na biso emame ya fondation lisalisi azo assurer ba obsèques azo assurer habitation na Europe. Didier Lacoste aza assuré même assurance habitation. L'assurance qui assure le diaspora africaine. Mmh, emameyo tala yo ye lisusu na lisalisi assurance Yo oyo olingi osasure yaka assurance auto ezali assurance rapatriement ezali mutuelle de santé ezali assurance auto ezali na misusu oyo yo koluka nyonso ezali na lisalisi assurance ndeko na yo azwi traitement ndeko na yo bakundi ye na bolamu nyonso to vraiment to soutenir c'est une bonne idée ozomona na kati ya fondation lisalisi epai ya emameya mpo na baverité lokuta eza te banda ebanda fidelité jour na jana na rtr le papa de gims c'est l'assureur qui assure. Emma Meya aye lisusu fondation lisalisi. Et na bato oyo bazoloba ke Congo faut ezala bien, eza na bato oyo bazosala pe ke Congo ezala bien. Lokola ba vieux na biso ba Emma Meya. L'assureur qui assure la diaspora africaine. Dicap la merveille to soutenir fondation lisalisi ya vieux na biso Emma Meya. Automobile na permis français, permis étranger nyonso yanga nango okozwa papier assurance. Fondation lisalisi mpona bana ya Congo mpe mameya. Fondation lisalisi solution epana soki epana ete wapi? Ciao. Carton rouge te so tuti monsieur okwei meme nzambe asala mokili aloba peuple eli na ye eza israel esanga baisrael bahebreu baleki bacongolais to na mayele to na beauté eza préférence ya nzambe oyo tozoloba na eza préférence so nzambe wana kaka quadra wana so adeside lelo alobi ke banda lelo ekomi blana na okoma wana so alobi ekomi omba okoma wana so alobi ekomi jr 33 aokoma wana soki alobi ekomi mai ya se lindalala aso ferrari euh, euh, ronaldino abel de charme dido ekokoma mpe wana mpo vie wana kaka na kati album wana efrakata asala shuwa moko boye abike awa epai ozali ye baokomi mbanda ya susi apesa ne joueur ya fifa te mm. apesi ne joueur normal ya mbape atya bito atya te ozo comprendre ye kaka vie wana kaka mm. nzambe wana mm. aloba mpe so na chambre mosusu robot na otya joueur ya fifa te na otya boro mpela ezwa to ezwa te ezwa makasi ozo comprendre bozo confondre kotindika omoni soko babikaka ke banda lelo nga na otindika motu te motu motu abunda na énergie na ye ah. motu na motu abunda na énergie na bato ebele oseka bango eza baénergie batieli yo c'est pas toi tu n'es pas vrai ozo comprendre naloba na est ce que oza question suka merci beaucoup blana mosaka avant dernière nini nanga oyo tozonga nano na likambo ya monotonie na musique na biso il y a des gens eza na baartiste mpe bazobeta monotonie na kati ya musique congolais en tout cas nga na focus na les jeunes okay. nayoki no bamusike ya bato te mm. nayoki no bamusike ya bato te mpona mm. différencier babiloko wana okay. donc nga mpena na légende okay. merci beaucoup évolution ya kofi olomide tomonaki barimer makambo ebele kofi na états-unis quelque chose ne va pas au juste eza vraiment nini yebisa biso quadra couraman aire oyo aza wapi azo séjourner na mboka nini baactivité na bino ezo se passe ndenge nini par rapport bato baza motema likolo ya koyoka bamakambo ezoleka kofi olomide arrêté Non, Quadra, bientôt là, bientôt là, Quadra, quartier latin international. Okay. Orchestre le plus structuré à Congo Mobimba. Ils ont déjà structuré quoi. Donc, euh, toza na Canada, bientôt là en Australie, toza na Brazza, île de Comores, Angola, ba tournées ebele, bato bayoka engwenya engwenya bayoka chango. Mais est-ce que réellement c'est vrai Koffi Olomide a été refoulé à partir des États-Unis pour na kokoma Paris, France? Eza makambo ya solo oyo tozoyoka parce que yango wana nde ezocircule partout Koffi barefoulaki ye eza makambo ya solo bato baolanda biso balingaka Koffi Olomide. Moi problème na vraiment ba congolais eza Koffi kaka aza makila bololo. Babike quadra na na répétition moko boye bapiblia o oh, kwa nasimbi danseuse mm. mais video moko te ebima awa na congo président moko ya orchestre afandi mpena na boite momi moko mpena alati alati mpena bor moko ya, ya transparente mm. na string akota mpena azobinela ye esala nango tabu te esala nango impact te nayebi te mpo ezalaka quadra to nde ozo comprendre mm. likambo tu ya quadra fo botyango kaka levure botye na molunge fo evimba poani tu boloba eza nango fo ya mamba lokuta bato balukaka kaka sujet na oyebi baosala ndenge eza bato mobe bana masa kutu auti otimbisa nga bato banda émission ya cameraman na bino na revese mwa dimi babika bato mosusu eza peya carton basime na carton basime wana adon asombi bacombe wana batekaka ba dimi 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 apesi babiro na ye apesi bato biro nde bacombe ba dimi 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 lelo basomba mpo bashege. Bandroid badisha badisha ba apeyango ta mosusu na Chine bandroid ba 5 dollars 5 dollars aye nango kin basali ba 5 gmail 5 gmail 5 gmail 5 gmail bacree na bapage na bango omona bapage yango totanga bakombo nango tomona yango bango na bango mm. so bayekaka koto epesi solo bayeka batie levire babambi una tobamba biso tu nzela moko babambi bambi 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 toyeba baje na bango to nini eza nini banda okanisaka quadre abetaka pelete azangi maloba na banzembo apelete azangi maloba na banzembo awa asala bango je mo asimbisi bango gauche ayo bimisa droite femme bunda nango ti maloba eza na kati bunda na engwenye ti maloba samuel eto oka nzembo ya samuel eto obela liboma soki nzembo ya samuel eto obeli kiole bandelisi bato mosusu badiske bato mosusu bazongi bastudio ale sikoyo mpo baluka sikoyo badestabilise les jeunes stratégie nini bacree babengi bato na bango batiomba ba 5 dollars oh. eza ndeye nini na journée mpena moto moko avandaka cope na ye eh. moyo mpenaki atya cabine me na kati ya lopango mm. yo so omona cabine ya etekaka mega etekaka crédit me ezalaka na kati ya lopango ebimaka nango te ocomprendre mm. avandi mpena bapompele bato wana nyonso mega bapompele bato wana nyonso ale toke soki moko atie bino fo boyamba mo 10 000 commentaire ti bato na bango bakofifi baya na bakofiyete bango fo bazala ata na ba millième donc moto alingi otanga 1000 commentaire te un cas ya bacommentaire te atangaka 10 premier 20 premier commentaire bokommente mabe zela émission na omona 10 premier commentaire ntina 100 ezalaka faux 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 bato na biso sikoyo ya bien mm. eh? bato na biso ya bien neti bamasa nanga bacristel batrésor lusamba telbi bato na to omona sikoyo bakoya na ba millième yango nayesa bakofifile botalaka so boyikaka blana boyaka liboso bana je na bango basala totimbela je na bango mais pourquoi bamusicien baza ebele na congo mais ezalaka kaka chaque fois kaka kofi olomide kofi olomide pourquoi pas ezalaka bamusicien mosusu mais toujours c'est kofi olomide qui est au delà ya makambo ebele ebimaka toujours na kati ya réseaux sociaux surtout la musique aza perfectionniste mm. moni soki okomi na perfection trop okoma sensible kotuna te na epoque ana yaki pourquoi jésus kotuna te na epoque colonel yaki pourquoi kimbangu ozo comprendre kotuna te epoque moko alaki donc bato tomona baka bacible seke bana contenu mpo na proverbe bato oloba serengo ezanga kisi eza incapable ya kotraite ata bokono fourmi ekoma ku dangereux so babeti yango da odaye ozo comprendre parce que quadra na contenu akotraite bamaladie tout ya babolingo ya bato baproblème tout bato baza yango à travers banzembo nini problème so ezalaka nini comment moto abanda depuis abundi na balwambo bazaiko abundi na bawenge bawenge panza na continue kobunda na bango aye soki kobunda na bafere na balacoste ozo comprendre abundi na bainosbi na bazombi na bavasco murada aza kaka asala nini contrat nini asina na nzambe to na satan mpo azala boye joyo fo tokaa to destabilise ye comprendre mm. eloko adi bato ya avc basigne golbert bosala nini mm. di bato ya avc mm. basigne golbert abanga bitumba wana bato wana tu bana bato ba avc mental spirituel avc musical maboko na bango moko te mo aile gauche esalaka nango te bobundisa moto aza actif abetaka baspire bato bakweyaka bakao ozo comprendre ana ba prise ya sangisa ba catcheur to américain na kati ya nzoto ne so oye boye ngweni ekoti so na loboko boye prise ya Chris Benoit soki afuyafuya ke so na répertoire na kala akobimisela ata zokere yo tie mpena nzembo ya lelo reflechisaki bien olie mpena nguba ebele mpo sucre epesaka vitamine mpo cerveau ezalaka na mposa sucre trop oyebaka na ntongo fo ozalaka ata cuillère ya sucre olie mpo cerveau azalaka na mposa sucre ebele eza seul organe oyo abendaka makila ebele na sucre mpo réfléchir bien fo oliaka sucre ebele atikeli oyo mpena chassa kolingongo dame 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 ye kutu ameli na ye agei na bololo apesi yo avantage banda okoma nzembo ya koma nzembo boye bokutani kaka na engwenya okutani na biberon okutani na pelete donc vraiment blana mosaka nakoki koleka nini émission te sans ke natuna question oyo la fois passée tomonaki na aéroport oyo eza lieu public eza lieu international bato yambaka bapaya par-ci par-là tomonaki frère na yo nyamakor ya quartier latin porte parole ya quartier latin oyo azalaki agressé na rapproché ya Fally Ipupa ki ebesenga nde balondo maître ya sécurité komona ba acte wana posé l'aéroport etaki mwana ya quartier latin oyo batushaki moninga na yo ya quartier latin esalaki yo ndenge? Nabi, hein? Quelque part, hein? Quelque part vraiment. Tosololaka ti. Bitumba eza quantième note ya musique. Nalobi na yo, hein? Basala ba 10 000 compte ya Gmail. Esimbi te mpo combattre actualité ya légende. Quadra te, hein? Boyebi ye nyama solo na promotion. Écureuil. Nga abengaka écureuil. Nyama solo na promotion. Poso ye na promotion epesaka ntunga ya mabe te otie cash ne oyoka yango. Nakuta ye te. Bientôt là ozala na kini. Ko nini faut tosala po to déstabiliser actualité ya légende. Tobundisa nyama corps. Esali nango kaka 2 jours na toile elali. Mama moto osola nayo beta etelema ata 10 jours na toile baolobelaka mamu na lobia. Kanga mamu na biso omoni AVC mental musical. Ebeta ekobota mpena baémission baémission po émission net na dictionnaire eyaka te. Eza mpena manque ya orthographe mpona biso émission net te na bi ezalaka te, eza manque ya orthographe mpona biso bascientifique tokoloba yango te. Les émissions vont se créer. Donc moto alobi émission net. Ata émission esali une minute eza émission net te, eza émission totanga yango bongo te, toyebi yango te. Bopropose tobi te, tolobi te Académie française akangi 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 baporte mpo bacréer bamo ya sika. Notre frère Youssoufa azwa bamo ebele ya lingala, akenda nango na Académie française, aproposa baadopte yango, bamo ebele ya lingala ekóma na na français. Soki boza mposa bocréer bamo ya sika, ezaka bokendaka France, bofuti na Académie française démarche, babiki émissionnette ekomi bémission tout eza na moins de 3 minutes, 4 minutes ekomi bémissionnette. C'est par là olingo olobaki. Comment obenga eloko émissionnette eza na plus de plus d'air koleka émission oyo osalaki? Eza manque ya science. Yana biso ke ba AVC musical baza ebele, ata basangani 10 bana AVC musical babunda na Golbert ya ndule, bakobete te. Na mosaka komonuka professeur po Non, soki boye omona tableau, soki oke boye omona tableau. Non, napesaka cours ya spiritualité, napesaka cours pompo ya philosophie. Bato batangaka nga, nga aza philosophe adépendant na Zamenga te to na Newton Isaac te. Na philosophe oyo koloba makambo ya sika. Seringue ezanga kisi, eza incapable ya kotraiter ata bokono ya fu ya fourmi, mpo fourmi aza parmi baêtre minime ya moke koleka baêtre tout. Maza ndambu te, maza nde mu mokie. Mais bato mpe bazoloba ebele, tozoyeba rôle ya Blana Mosaka na Quartier Latin te. Il est porte parole ou il est chanteur, il est musicien? Parce que babi place osala mosala, oyemba, bayoka voix na yo, mais yo ozolekisa yango kaka tout le temps na kolobaloba. C'est que dernière émission tosali no eza lelo na oloba susu te, koya boyaka susu te. Nga na bando oyembala nga kasi. Te, tozalaka na posa na yo nde bafutaka bino te, nde tosola te, nde bafutaka bino na mitoki na nga boye mabe. Bamatière boye. Kokata kote te, nde bafutaka bino na motoki na nga boye. Navandi na réfléchir butu mobimba mpona na émission nasali fono. Te, osali bien makasi. Mo mabe na bino. Tokoyeba actualité ya Quartier Latin ndenge nini, tandis te boyoka actualité ya quartier, boluka nyama corps na kisi njora. Toyeba kosala bango bien. Te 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 te, lokola nga naotala bino to oyo bato baloba bongo, eza parmi bato baka na 10 000 10 000 sim wana basala ba Gmail 5 5 5, baoya ndeni so mwana bango aya critiquer Quartier Latin, bango bayeba babi osololi ko banda nani ti nani nani aleki nani. So nga nayeba bi te porte parole. Pourquoi bazobanga? Bayebi ke nazobetaka bango chaque jour, faut tokomise faible. Sikoyo nga na philosophe, natalaka elonga motu te, natalaka likosi ya motu. Ah, ebemba mama na yo, yo moni ebemba mama na yo kosilika mpe nga fo natala aza anime na esprit nini po afinga nga ebembe, nasalaki nini? Aye moto abongo bokokama nasekisi na ngai na kabele mpe lar ozo comprendre. Ngai atalaka dikosi, moto alobi boye mpo na ngai alobi nini, moto alobi boye mpo na ngai alobi nini. Blana, par rapport ya album Légende, so tomoni ke baacte wana ezalaki créé na kati ya aéroport, ezalaki mpona kodéstabiliser actualité ya sorti album na biso tout court. Ah bon? Po mettre normalement non, namona video te, Gorbert abundisi yuma na nzela. Est ce que maître akosala kombo mpo abeti yuma? Nga ayebi na kitambo yaki Guy Taylor abetaka bayuma te. Napesi mbote esika ali Yamashita. Oh, Yamashita po besenga nde ndenge azalaka na Guy Taylor abeta ye. Bayebi Guy Taylor. Guys Taylor. Guys Taylor ya Mashita na Angola. Yanka Kisasa mobimba. Bazala bele bazalaka ebele te bato bongo bakala ba Far West oyo mama Tonge. Nga na judoka na ndoki epela bakomba ba judo. Ya Mashita aza mpe maître na quartier latin. Besenga nde mpe na epoque wana maître na quartier latin. Ya Mashita. Ya Mashita ndo betele kwa chama ikela nilingisa lokolo 3 fois. 1 2 3 soki abeti oyo okobeta mpena 1 2 abeta nani abola besenga ndeko abeta besenga ndeko oui siko omoni maître mpo bandime maître ngai ndongo melaka fuga aleba ayebi nati gaz place ka gaz taylor aza abiki omoni lelo ngai na yo tobunda biso komi tobanda opekisa te bwa bamasta mais siko maître abetaka yuma te siko maître abeti yuma pourquoi bosala yango base nga kuna na bini ya makoro no mama koke voyage wana te fa kufa to fa kota koma moto ake akoma olia na ye akoma osala ne baje asala ne bapompage seke babolaki ye te te biloko ya bongo bozala kaka ke moto aoreve oye na nsima na ye otindiki komaître mpo azala mpena maître ndenge nayebeli mpo taizo na bima champion abetaka bayuma na nzela te mpo bapesa titre mpo neti ngai na bobesenga nakobare nga so aneti nga kumo nakoda ye nabi avant kuta obunda si abeti ne nga mais fo abeta sable mabele fabeta sable mabele ça veut dire que sable te masa nanga joël sable okay. fabeta ye eh. ozo comprendre so abeti sable tobina ah te abina maître solo so abeti pena alain alain angelo ah aza maître so abeti maître waza ya nzambe obiki ah taza maître ya solo ozo comprendre so abeti héritier lokolo héritier abeti chubu na bango chubu mabanga nandimi ye mais soki abeti nga ah, eya lokola real agane ne fc renaissance est ce ya na impact na réseau ok ah. merci beaucoup blana mosaka tokomi na biso déjà pembe na suka émission tobeta lisolo ya frère na biso héritier watanabe oyo azokende le 25 décembre na kati ya libulu grand libulu stade de martyr babi yango nde actualité mikolo oyo makambo ya stade de martyr ezongeli biso déjà komona ye déjà par rapport ya promotion makambo nde ezokende un mot à dire par rapport ya frère na yo musicien soki totie kotela le pour soki toloba bien eza ke félicitation na goga aya musique akuta bato na génération na ye na orchestre na bango mais aza moto ya liboso na génération na orchestre na bango na génération na bango na clan na bango abeta stade de martyr mm. na deux albums kaka abeti stade de martyr félicitation okay. ya mibale eza soki nakoyebisa ye quelque chose nakoloba goga komemama na public te okay. kodecevoir ngai te omemama na public mpo otondisi mm. opesa biso miziki te oh. goga ata toya de na stade mm. yo yemba kaka okay. parce que landa naboyi kutu terrain wana kwado ekufa landa mpenza concert ya donc songo obeta concert wana bien mm. talaka zala focus na concert moko na monde Concert à nani? Papa mobimba ye Quadra beta concert sans public na kati ya salle. Mais tikala concert légendaire. Mm. Donc concert vide nde bolobaka vide na confinement bato bazala te. Abeta yango en ligne concert vide. Mais tya na ba concert oyo bato balobaka ebeta 900 000 personnes, 1 milliard de personnes. Eleki concert wana rien nakoloba tokoloba rien donc wata komemama na public te malgré eza important nalobi ezala nango na musique mm. parce que soki oke répétition na yo omona mpena c'est un chanteur professionnel il chante bien bino nde boyebi ye mpo abima biso toyebi ye avant bima toyebi ke azalaki soki aoyemba banzembo bato baza kosepela ne kaka na baekole déjà na bajournée culturelle azalaki leader ozo comprendre bango na bamasa na bachiko sampu bachiko mbungu kokol baza ebele ebele il chantait bien bango bazali lokwa mwa bayaya biso taloka après bango ozo comprendre ayembaka déjà bien areproduisaka miziki na ye soki otali fikine na ye eza ndenge moko ndenge abeta diske donc cadeau opesaki biso na fikine oyembaki danger mpo otalaki publiki te sala yango na martyr ngai nazala dessus so otondisi martyr wana nde olobi kopusa ngai komi ntina zikida moyembi bien te nga nazala dessus mpo nayebi ke tu es un chanteur. Flash Info Magazine édition spéciale à sa une. Fifi Masuka Saini, le catalyseur de la vision du président Félix Tshisekedi au Lualaba, la meilleure élève de l'école du peuple d'abord. Jean-Mike Samba, le JMK de la presse, le président de l'UNPC Kinshasa exhorte le professionnel de médias à soutenir le FRDC, mais aussi les institutions de la RDC. Édito de Jean-Marie Bassa, Fifi Masuka, une femme qui a su affronter les obstacles pour produire le résultat à l'honneur de la femme congolaise. Pour l'éditeur, la gouverneure ad intérim du Lualaba incarne l'image d'une femme au courage des hommes qui a relevé le défi au Lualaba. À lire également dans le corps de votre magazine, remaniement du gouvernement provincial 10 ministres et 8 commissaires généraux pour gérer le Lualaba. Autre titre développé, Fifi Masuka Saini à la rescousse d'une femme non-voyante. Dossier Lualaba, modernisation des infrastructures routières au Lualaba, la route Kazembe, prolongée l'avenue de Pin, complètement asphaltée. Infrastructure religieuse au Lualaba, également exploitée dans votre magazine, les domaines marial a désormais sa plus belle robe, grâce à la bonne volonté de Marie-Thérèse Masuka Fifi Saini. 24 pages qui vous placent au cœur de l'information, 24 pages qui fait de vous le premier à être informé. Pour toute information, visitez le www.flashinformationplus.com. ozo comprendre okay. tu es vraiment un chanteur olakisa bacapacité na yo bayela yo bato tu obunda na bango na orchestre na bino na biso bafanatike toza kotala bamiziki ya baorchestre tout tomonaki olongalonga na yo babagare presque tout ozo comprendre donc longa lisusu ndenge olongaka kaka beta martyr na yo bien bonne chance mais konéglige place moko te kosous-estime ata chaîne moko te ya youtube to ya tele oyo eza na deux vues kosous-estime te mpo na élection soki nde tokeba élection mpe batie président tshisekedi na par exemple martin fayulu to nani mosusu ve na biso oyo akatanga moïse katumbi moko kaka aleki moninga na voi moko asali nini aganye baélection konéglige ata journaliste ata bandi lelo te so azoloba mpo na campagne ya concert ya concert na yo ata opesi ye lare te ere ovalorize bato na média tanga pata nkombo na ye flèche ale ezalaka accompagne na oyo ya reto bino mpe bamaster oyo bona na kati ya mouvement na ye botikela wata charge te soki wata nde asali video ya, ya ensemble ya orchestre boye liboso hey, eh, boye ebele eh. nga kutu bato bongo na ndimaka bango te bato bayetolaka na moto ya balider mm. nzambe ana part na ye mm. motu mpe aza na part na ye nzambe ana part nzambe apesi yo biloko ya kolia akotya osu liboko te na sani mpo otonda nasilisi te mm. nalobi boye bino bamasa oyo boza wana mm. bolakisa mpe ke bona mposa botikala na histoire bobeta stade ti mm. babon parleur baza charge oyo bozotikelaki na album botikela yango te na concert franchement mm. yo omona na chanteur moko boye nalingaka na orchestre na komo babengaka so miyembe oyo ayemba kananga lokola libanki zambe peli na wapi etoka yaka nala mango ayemba bien ayembaka bien na ndo yoke depuis ngai na ndo yebi te masalanga mo bob maponze ah, ye ayembaka bien jeune moko bo ye moto alingisa ngai ngai nayebaka na ngai te ta neti chanteur ya bongo bato bayembi kaka vocal na ye ye elongi bayebi te eza kotikela wata charge après bagara wata kozala na bagara yo moko ah. ah. kokoma te maka ve nanga cheri sente hmm. artiste oyo eyebana koleka elongi ya motu oyike pelo lelo eyebana koleka elongi na ye hmm. moi j'aime ba ve na biso lokola ba babinda basi bayebi elongi bayebi mpe mosala nde lolo blana baoyeba elongi lobi soki legende volume 2 bimi baoyoka oyo naoloba na bato à chaque fois ke bato babongama bien parce que l'histoire sera effacée je vais vraiment je vais donc je vais vraiment chanter comme il faut mon discours ya bato baoloba ke il est porte-parole au musicien baoclasse nga musicien te baoclasse nga parmi ba super musicien hey. te musicien te. Kanga mama super musicien. Super musicien. Yo koyeli biso su mama ba super. Yoka super grand musicien te mais super musicien. Mm. Oyo pourquoi na biso bongo? Pourquoi? Libanga ekomela na, na Kinsuka evanda na sa mai pendant 25 ans ebimisa mandefu. Epola! Yo so mpêcheur omoni yango onéglige yango mpo eza mbisi te. Mais moto atongaka ndako akozala na mposa nango ezala kayasi to ezala mwela mpo esimba fondation ye libanga wana ozoporte soutien nango par rapport ya concert ya le 25 naza nango bato tu babetaki stade banda na ati na z na porte kaka soutien nasalaki tout nalobaki bato bakende bakende mm. bakende ndenge quadre alobaki na émission ya, ya bosolo na politike ndenge alobaki bato bakende mm. nalobi mpe na oyo awata bato bakende te wata aza musicien mm. ya maison mère en physique mm. mais aza chachomen en esprit mm. ma réalité chez l'homme c'est pas le physique c'est l'esprit oyo nzoto ya nani oyo nzoto ya nani loba nzoto ya nani yo nani yo eza voix intérieure oyo elobi na kati ke ngai moni ngai azalaka na kati ye batunaki nzambe pa nani soki moïse nkombo nono abaki je suis moni sui eza oyo eza kati wana oyo eza enveloppe ya nzoto no ndenge nalati elamba en réalité riwata nzembo ebimisaki ye après kolongwa wenge eza style wenge te augustine ngali façon na ngai ya kozuwa te eza teke dani nalingi ye te napesa ayemba meme lokola quadre ah bon? oloko mosika na zamba sokoluke ya kokauka olivre molimo mwana moto lokola ya ntaba on comprend il a fait du kofi parce que tchatcho soki obeti yango te tu vas te retrouver dans ta vie comme emeli alias hey. Eh. parce que il a fait plusieurs chansons ata moko ya crochet te po abetaka style tchatcho te soki ve na nga lacoste ekosuwa na motema mama nazobomba nakoyebisa voisin te mpo bakobenga nga nde malanda ya bolingo e epota bolingo eza likambo ya motema e mama zabukonika so oza na kati ya album intervention rapide oyoka nzembo moko emenasa nzembo mosusu oye pourquoi po yango ezalaki chacho ti mosapi moko elokotaka sili te yaka jose tosangana tosala famille c'est pas pour rien nzambe akela ngai na yo pourquoi emenasa mawa mawa ye mawa mawa ye mawa mawa ye héritier ikele toyokanaki na ye tokabalana na eh, allez suivez les guides eza mobeko napesaki onzième commandement okongo te robert basene owanga maka bolingo eleki nga c'est ça mais ça vous flattez tu chantes bien te nga alingi boloba no bien wana te bokoloba super chanteur pour l'histoire de quelqu'un sera effacée je dis et je le redis et je confirme loba au moins décision ya grand prêtre aloba que tu chantes pas soit que il faut que tu chantes biloko oyo oyembaki ebima l'histoire de quelqu'un sera effacée comme Messi, comme Messi a effacé l'histoire de Ronaldinho na kati ya FC Barcelone. Le diable de Ronaldinho faisait des dribbles extraordinaires. Mais l'homme le plus titré dans l'histoire à Barcelone échangeaki mm. ekomaki Messi. Okay. Ba Zidane baleka na Real de Madrid. Mais Madera Cristiano Ronaldo c'est le premier joueur basala statue na ye na kati ya stade ya Real. Si je chante, mm. bon, moni koto tyango mpena na ebandeli na montage ya nini. Si Blana va chanter, oui. si je chante, mm. l'histoire de quelqu'un sera effacée. Oh. Je vous dis. Tu es trop siré, Blana. Na kati ya tshombo na 100 000 vocales. Na testa na kobai, na testa bato ba vocal ebele esalama na Congo ya succès c'est moi. Ebele esalama na Congo ya succès aigu. Succès te mais succès aigu. Mpo na koyemba yango te na kotanga kombo te c'est moi. Bamona te ke motu moko alobaka kaka, mais je parle nde bien. Mais nayebi soki ba vocal ebele esalama ya succès c'est moi. Moninga nakoma vocal te. Navandi boye te, eh, nazwi papier nake te. Moi kaka nake na studio quadra obeta. Eka musique ebandi nayoki texte na ndo osala vocal na mutu. So alobi kaka prêt. Bamasta na nga tuna quartier na te baza na bayebi ke bautaki kobeta maboko na nzembo ya masta na nga lindalala. Jour na osala vocal na tozala na masta na Bob Maponzi. Tozala na bamasta mosusu bauta Brazza na oh! Idée moko eyeli ngai na nzela na Kasavubu. Ah, na néglige na ngai idango ezalaki maloba moko boye. Eh, toye na studio nayoki na bi hmm, na remplir trois critères na vocal oyo. Technique, mélodie, hein? Technique, mélodie na charme. Vocal na na nabenga nga naoloba ngo moni ndenge ve na nga solo ya yemba basera noirite niamvuku niamvukunu meilleur vocal ya efrakata oh. vocal esa succès koleka basera noir tokaka age nayebi te so ozalaka te succès e tokendaka martyr vocal nini bato bagangaka na stade ezaka sera noirite te bilan du travail vocal bato baganga na stade eza sera noirite mais ko nga ve na nga giva bono de bodina limbisa nga vie en tout cas nga funa nga zela nga funa longolaka sera noirite funa moni etraine moi trop etraine pena sera noirite etraine mwana moninga tie na poche akobima mbula nini ah, ah, mona erreur mosala baburo baza opesi baexemple te bamontane opesi baexemple te misu nde emonaka nde emona yanga te so balobi noko atala kuna yebisa biso soki soki atala kuna omoni nini yo komona tole me ngai akomona nzete ya mbila comprendre eh? donc bamisu no emonaka nde emona ngai te zano mpe na kimia ngai abika meilleur vocal eza basere ya noir mpe etraine trop etraine trop nga histoire ya basere ya noirite ya ve na nga soleil givabolo lebomina si tu crois tu feras mieux que ba grand frère na yo okay. en tout cas mambo bino boyebi yango te monika tozonga kaka moke eh. moni bana wana nabi eh. nabi eh. yokanga te yokanga ko impose nga bambongo oliaki te otangelaka nga bakombo kwados ekufa yokanga yokanga tosala su débat ya koloba te ya chant hmm. en tout cas nde naka sire na koyemba na nga hmm. oyembaka mbo papa na biso bazekwa nda témoin na kati ya studio na colo bango dernièrement masa kuta apekisa ye nga na studio quadra mpe natelemi na papa na so azeko na bisi quadra soki opesi nga chance na album oyo naosala meilleur vocal na album mobile mpe na ma meilleure révélation de l'année ya congo obatami na nsima nani obatami na nini mpo opesa ozala na confiance makasi bongo bla na mosaka jésus akanda olobisa bato ke lazare alali bato banaomonaka jésus liboma soki eza bayelimba oyebi ke tozonga après deuxième volume ya légende tokozonga kaka na plateau tokobeta lisolo bila na mosaka tokomi na biso déjà na suki émission na bino kaka ke au moins nayemba te okay. soki bapermettre nga nayemba naa na kanda ya koyemba ya kosakana te na epoque mona congo tovanda toyoka vie moko ayemba ayemba Ah, mokili yango libama eh, le monde est fou. Oh, c'est souvenir. Just Dina. Oh, c'est souvenir. Hein? Très très bien. Vocal moi pesa na mboko oyo. Oh, c'est souvenir. Just Dina. Oyebi vocal moi ezalaka na mboko oyo. Awa yoke ye Valentin Bobe pesanga tayelaka mukulukulu nakoya mobimba na ngai yo susetongani ngai nzoto mawa ye bolingo ya nise petro gigi petra o oh, apesi ya raison ok euh, mawa na mboko oyebi yango oyebi yango wana est ce que oyebi vocal wana Quand je dis très bien, c'est que très bien. C'est que biloko ya bongo eyaka trop te. Mm. C'est que nga faut na longo na effacer histoire ya ba vocal wana natangeli. Mon père ça sekusi ondimeke Jos ye na obima. Oyebi na mboka oyo. La lettre d'autrui ye nga nafungolaka te. Ye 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 ce sera tête de tête de toutes les nanas. Il s'appelle Mopao. Oyebi na mboka exista no? Vocal moi genre wana. Après ya nango na mirage atamboli nango Afrique. Oyebi ke depuis wana, depuis wana eya te. Nayebi soki oya. Mais soki si babia te. Oyebi na mboka oka te ve na nga babia ndonga shokoro. Elonga ndozelaka yango wana. Merci beaucoup. Blana Mosaka, nalingaka ntango nazalaka nao na plateau, esalaka bandeko na biso bazolanda biso toujours bien par rapport ya façon de parler na yo. Merci na bato nyonso oyo balingaka biso par rapport ya émission. Mot de la fin na yo, na bato balingaka yo, balingaka quartier latin, balingaka Koffi Olomide le Quadra Koraman. Surtout na baabonné na biso ya Afrique Elengi Télévision oyo bazalaki mieux placé ya kolanda. Bato balingaka Blana, balingaka Quadra Koraman, bayebaka que l'histoire de quelqu'un sera effacée bientôt là. Idéologie yango wana sa kotanga komba moto. L'histoire de quelqu'un sera effacée. Oyo yaka na musique faut histoire de quelqu'un ezala. Alobi na yo hein, l'histoire de quelqu'un. Moto na moto abima na idéologie na ye. Quadra abima na idéologie ya l'étudiant le plus célèbre. Pourquoi? Parce que na époque na ye wana moto atangaki koleka ye na musique azalaki te. L'étudiant le plus célèbre. Moto mosusu mpe Bourron Mpela Jarman ye Saman ye abima na ye ke grand chanteur mais meilleur ndombolo meilleur l'homme oyo abina ndombolo koleka bato tout mpo moto azalaki danger nango ezalaki Alain Mpela mare ya ye abimisi nango banzoko abimisi nango bagorille bato babina koko wele bato tout ayaya koko ye mpena ya ba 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 apumbwa boye abeta babiloko asala donc eza idéologie na ye mais nga mpe na so idéologie nga na kobima nango eza l'histoire de quelqu'un sera effacé parce que je vais chanter sérieusement mm. alors sérieusement bakofifi na bakofi ete eloko fo baretenir na mpe na défi wana ya oyemba sérieusement mpo banzembo ngo nayoki na légende eza tellement sérieux dezo mérite mutu moko mpe ayemba sérieusement bato bayembi bayembi faux te bayembi nde bayembi wana félicitation juillet 33 ombakola so ferrari maya se me nga na nga na part na nga mpona miteka na bino na bino kaka l'histoire de quelqu'un sera effacée. Napesi mbote na Jani Sita Tsunga Mputu, Banga Muturi Anita Sita, Yves Bokolo, ministre ya jeunesse, excellence place oyali, napesi vie nango norengeleka, bambote esika ozali, napesi Blanchard Mushi Obes, politicien le plus beau mannequin du parlement. Napesi mbote esika azali vie nanga mpena donc place oyali mbote, napesi mbote lisusu na Ilunga Kalala, Ilunga Kalala, Ilunga Kalala na Kolwezi so nabengi ayokaka alo alo Ilunga Kalala. atuke eyaka napesi ye mbote tel be risque to continue toujours kolata yango ti to commande bokende na page R2 Amour bomona tel be risque numéro nanga plus 243 90 649 54 86 plus 243 90 649 54 86 eh, donc euh, patron chaîne na bino napesi ye mbote Mike Lokamba masa nanga place oyali napesi yo mbote nayebi ke tobete eloko moko ya plus ke esala bien napesi ye mbote esika azali napesi ya mbote na bakofifi na bakofiyete nyonso boyoka engwenya okay. boyoka mpenza engwenya na litoi moko boye boyoka samuel eto okay. bocomprendre niveau nini quadra Merci beaucoup. On est arrivé à la fin de notre émission. Comprenez l'ambiance d'émission. Balobi, ba question yanga, ba réponse yaye vraiment surtout. Boteni nga regardez. Merci à toute l'équipe technique pour m'accompagner Kinga derrière moi mon caméraman Richard Tessa et fils Nzuzi. Merci encore à mon big boss et mon patron Mike Lukamba, archevêque, garçon swagger et pourquoi pas à Shadrach Akangai, mon confrère. Merci encore à Aïdor Bokwala. Na bato nyonso balingaka Gloria Bongonda, mon partenaire, je vois directement Patou Mobeza Patero, Congo Uni, toujours. Merci infiniment à son éminence, Maître Kazi, groupe Kazi, Babi Kalamingi était déjà Congo Uni en marche. Merci à Pauline Ngengola, Kadilora Adriana, depuis Rouen. Merci encore à Ya Bruno Lubika, Mbongo propre, mon yaya chéri. Mais osalaka faux, hein. Babiko yo osalaka faux. Po ani obaka orgasme Manhattan te. Orgasme Manhattan na Suisse. Kosala blague, kosala blague te. Te pe na betaka kuna maman na chombo akenda na Wester te. Zalaka na Orange Man. Orgasme Manhattan. Kai kai embe kai kai embe. Aza mobali. Aka na Suisse. Kai kai embe. Manhattan. Bwakaka chaque jour orgasme Manhattan, orgasme oh comprendre. OK, merci beaucoup. Kai kai embe puissant Kai kai embe le philosophe le cinéaste. Place Boali. Toi na bino de cœur. Merci Orgazi Manataï depuis Suisse. Merci encore à tous les frères de Gloria Bongonda. Vous êtes tellement nombreux. Donc, eh, bah, conseil Nabino, bah, remarque, bah, reproche. Et ça va bien. Restez scotchés, branchés comme d'habitude. À la prochaine numéro. Je vous aime. Bisous. Bye. Archevêque, archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, kolokoto ye. Yo motema ya mabanza na ngai Mike Lokamba ye Lokamba ye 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 Mike Lokamba omoni sikoyo l'artiste c'est l'improvisation na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.